basi ando pe bochama bala ngai na balba to ba lingo ka golata bien bani bando ko mena libalo bateka mana makomi balo mitika makambo la koko makamba ba mama ka lokota na kacho komo oteka pipi na coin okota makamba mikolo loko ba réunion nya yo mwana mkela réunion ba koko bangi ba kufa zo ko sa ni kuna yo mama sio liputa bando kana kina telo kwa mpakpandi oji kombo cha sali pekondo te ko kitela makamba koko tala eka soka ziko mane fiske o $20.50 akowanga na pesa na crise ndanga no chama soko na kicha bar azobi na kutelo ngoko tenga matante mbako bina te ka unisanga mutu po ba na bar ke mo pa ye wana ba nyonga mapa quartier mai ba ko futa ndako comme ça moi ça maele ai ba ko tourner pa bi ke mo ba nga ko kende simbite ko teka na ngele sindako ba defo ko bimate mais baso baza so monika mobile na mbonga bandiko yambaka lokwa mutachebi na match moi c'est ndaka koza ka ndenga za na prise moko mais titulaire à poste pour moi c'est ndumba za na depuis 5 ans so bima pas brosser as na tendance indirecte am suffire ko ngaka bima moninga ko pipe bi e bimi tout le match nduma tala ti pyjama so bima pas kende suba nenga kitela ngo ndia ko mina bara ngata adenda ndako esanga bakiti bakose batu papa mbate baluka rido munene kilo lokwa lokola bulangite e tanga porte ngo kene wapi ndaka batu suisa bango libande ko bato testo yo bakota bakene ndisi ato sana radamu ke chaka fali mamuneno ndire tefe ezo ganga yo mishemate tanga jone ba repaga o ma fina ma ko ba beba nite o teka mapa ko ta kwa wana ngape na lalaka mana mama mu mutumi sata makere ma kwang bosi muka cha mobali ngai na mona mibala kalme ba komo ba songe likola ba songe soko tongi te akomo mobali mabe ma ke bana vizanga nyoso tika na yomoko na zaso na calculer challenge pas na leka na kufate o ko bananga 0 ngamo ko longa na so me mangati na nga na ko tali felo tolo l'équipe nani on a rotini quand loka kamio kufate likanga na pela yo saka na via ona bana so za ngata na lati tombola e swingbino nani na tambe mutakala ta bola ba shawarma ngaka mutama tembele bo pilanga na santé ke bayo nzoto na calcul la formule ndenge pe e pe sama. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'ère à laquelle vous nous suivez. C'est votre émission, c'est votre journaliste Naomi Moussaï Air Fox One. Vraiment, bon, s'abonner massivement na site Nabiso Kilvac TV. Tu vis vraiment beau s'abonner et ça l'a bien sûr beau s'abonner. Donc merci Nabino on s'abonnerait vraiment attention on a osé l'ingratitude est condamnable vraiment merci nanga on osé la reconnaissante na muto azo soutenir nga de près et de loin balobi restaurant les intimes na ville 900 Saint-Georges na 7e rue Paris clé nangai ya kofongola porte ya lelo eza mbinzo akomaka peli peka mais batu baliaka li peka te baliaka mbinzo. J'ai dit déjà merci à mon invité. Je te dis bonjour. Bonjour ma sœur. Un mot na ba to balingaka omingi ba fan na yo ba fan ya émission oyo. Bon ba tout balingaka merci à trop. Donc zaka ki nzamba pambola. Kozala mutu eza bien mais kozala mutu eza mama na ngambo. Donc ba mbote belé na bino nyonso. Mukile eza bien, eza na ba nostalgie na pe na makamna. Oyebi secret à vivre eza na schéma calculité. Ko vivre eza grâce na mawa nani ya nzambe. Blaninga très bien. La pesi bango ba mbote ke bo chama toyi. Tolanda tolia pete ndenge ezomema biso o tozomona bambote no place oza na lela bino tout fort na chaîne na biso Tivalk TV bo s'abonner massivement na kanti côté wana base. Voilà, merci Pasteur John. Yebisa biso to mona mingi ba jeune fille mingi ba komika so alingi mobali une semaine 2 semaines abande ko betelo masola libala. Bakomika balanga ya ko bime pa biso dans souci à libala ekoti trop que souci à vie na yo mo. Bon. Soyez moi ça le bien comme un souci à libala, c'est ça déjà souci à vie.
libala tant azokenda ke pa mobali yo akozana e ba vivre makambo ke ensemble et ana ba fille misusu ba ke mabala ya kokima pona mokatele ki na ndako kolia mabe na tingama na ngakuna po fufu ezebe ebele eza pe na mabala musu masa zomana ke agi na ndenge komi eza so niveau za ndako te vona ke no fana ndaka libala na zana kimia na ba nomba na ngato vivre calme siko libala eza kombo moko bien mabala ya kalande ato yebi mwasi te mobali te bakutanisi bino ezaki na boto suppose mona ke lokwa na zi mwana bato ata na bala ete na vive na ekenge po bana nga bakobima na kati na pesa mwasi valeur pa ko eliselanga bana ke uta babokilo na zala les mais lelo makambo eza na bafite ba mama kala soko tali bazwaka te kolinga maloka ba jeune alonde ba linga basite qui fait ça 6 mois ina ne 4 ans or ba mama kala zaki ko fanda na za na bula kende bilanga yaka tokia kisasa yazo kenda kantia kotala kisasa zonga njoka ndia liba libala tanga kokoma ba présenter mobile atuna mobile muke munene mukuse mulaye tali yote loko babika mobile andimi koma basi wana batanga te sagesse te bipepi kutu ya nini me bazana mayela ko bomba mabala ti lolo to kola wana ba mama pe basona na papa me bakabwana te lelo yo landa bien. Pourquoi anomalie à ma balle les okomati na rond-point mais tondi ba français na ba anglais na ba mbongo na koyeba mingi na ba téléphone soko landi courbir ya pas to ressentir que biso moko to baby c'est biso moko peto ko c'est la que Satan za kolo masumu poenda sala masumu mais nyoso to sala que tali satate makamtu to ko beba na yo soki to pitcha na lo fundu et comme Satan koti to koti na rando na komo fingo kuno po finga nga kuna eindi mais na ko fana pe na tali terrain to discuter ki so na fandi calcul ki ndente ngana na faute na miki tu sil boso na betero masolo ba ba osela ke tobe ba na libina tombo mona lobi na tongo tozo solo la na bango na Satan batika na soni kanda za lokola mopaya a visitera mutu apra kei comment mutu na bituma na kanda chaka mutu mbeli soka fandi nya tabete mutango lisolo te tango mutu no chaki mbeli penza tango ko fanda esala ka souci ni ne sanya na cha mbeli modelo yo wana ce qui fait kanda visita kiye biloko na so bandi ko ye bo compagnie de vindengeza ko ya mukili ngana yo toza batu po tokutami il faut tokumisa nzambe po tokutani ka lelo po lobi to ebite to kokabwana mais batu mingi bayebaka te ke mukili ozala patron ozala mvwa ozala mobola biso nyonso tozaka na rôle moko tosalaka namona jamais patron pa komi na mbongo ebele bimima kole komi misato namona jamais mutu bande akola azaka mobola bande olia 1 kilo soka toni akomi na mbongo ndakomolia 6 kilo te ozaka ndenge oza esengo mobola na patron ekokana ba volume nda mbongo différent ceux qui patron beti kopa bimi na $100,000 ngana ke kopa na $100 yes esengo nga esengo pona zaki piaka na zui mais ça nangé refuta ndako nanga $30 70 na kopesa moi si 40 30 tika to renye na mafufu akozapeke na bonga nanga te mbala zo changa kimia akotamba na place mbele misu ba benge mwatala bango ezate or mobala zo kumisa nga njoka ne côté na kana na tricot lemba kuna pe bazo chola nga maintenant mutu moko pesa nga confiance batambongo musu to kumisa ka patron côté moi sanga pa kenda côté musu na baninga na bango ba patron pe ba misake moi si mabe mukile kokate ozanga licho ozwa licho wapi kipe ya yo moninga na kopesa tous les mutu confiance pour na lingi bango mais makamu nanga na kobetra batutu te soko sala erreur ozala très même chez bino na mona bandeko musoke tala bango ndeko no propre ayambio na fantasy tango pesi mukongo batuku tu ya famille te ba locataire akuti bango na 3 mois bakutani mukolo moko abando tonga ndeko ne ba uta na ba kola na banda bo mois na nyoso na pona nini lokolo bongate ya mi pesa mine na komi ko chola na yo bitala tala so comprendre makamna oloba calcul va se retourner yomoni mukili zanga nyoso tika na dignité ajinanga na kobunga tato kanga lamba na mutu na miso ke fungula na matadi atana zangi tike na malema tina kokoma kisasa so ki traja mulai na kobunga te pona kolukela ngamo ngamo na kobanga na nani challenge so zo kota na bashemando ko comprendre et belé na peso conseil il faut y baka bazo cholanga na zanga tina koma kolo mukila zo mona ngana ba difficulté mazo tika ngati lona zaka titulaire na poste c'est raison mona côté no faut ezate yo na jebisa yo lo zo bomayo makele la batu biyoka yo kasoko la ndengo ko evanui nga kutu papa botanga na mama na zanda mbelongi na bango se makamtu maloba na yoka boniko basi la ngaso na robonga babeti maboko so na échoué to botaki mwana akenda où est le mal où est ça challenge soko signer na vitre mona résultat où est ça mukilimo akaisala conseil de pesa batu mingi bakoti fina bango nyongo pona kotala ka batu ozwa te yanga nini est-ce que kozanga nanga ekomami wapi pe ko bakisa nini est-ce que so mwana mobola akufi akali felo amoko bongo la motema na te so compagne oyebi seri monga bete calcul
mama tolana bambetu moko na bomwana yo moni nga AVC ko zo ngate nga AVC jamais esengo kolana mbeta ko denda tozanga na mbeti mo basundola na banani soki bandeko na so moko boye e buka no te ke beta ta ba sete to negisha mbeti mo so ko fano ningani ka muke yango ça queen puisque tola la 4 to tali banga na se soki moko bushaka na ko mabe talaka bwana 3h el ponge bunga mututu bozo longo lokwa mwambe na se kimba yo so situka pena boy mama na ki uchi wapi talaka ndoto za na Japon be wapi o situka mama na ngama njo quelle vitesse o mutu pa mama o mitu nini yo kama o wapi to za ine pedat yo nakuta na ngoya ba manka nga vese lokuta na pesa ba schéma na lekana ba calcul compliqué tala vifo za bagarre yo so kenda classe na sapato zo mona ke kokaote mais au lato tchaba papier na se engé changer na démarche na tambwa nango na kenda chichiki na kenda ba bitala no ba no makama o moni fi o mona mutu na forme ndenga azali quand tete ka bi le côté ayebi nyonso boyebi mais difficulté a vinde tche na pante ba pasi monsieur komela biso to senga ngote e baka manga ese ko la formation erio so kutana mapambo lo sepela ero na nzamba tinga na sufi na nanu comment on va kenga na pambo na mate poto église na bango ba bonginga na bongite nga na libabe tantôt pas na ngeza na ko la formation pas na bango comme na sortie ba bima ba bonga ye ba koteya na mona mutu a umela ba 10 ans église ba chola ye mais li pambo li na ye pila na bato ba soka faye mutu fosal yo moninga église boye ba koteya ba kuna za place asuka bato ba kimaka mais bino église ko komina pardon na parti pris donc kabola ba ndim oya ba fesse ko ba biso boy yaka bazo c'est le internet batama papa na batukyo lemba oyo le cas jeudi fait quand on intercession yo faut pas délivrer on quand nous a difficulté to mari dans vision ozo mituna okoyeba na bana makamba mike yo moni ko sala pia kele za mama na ngambo babenga yo ata mobola mais babengo mozangité conseil na solo so benga mobola oui na zoka mbongo ko kana bato babonga te mais na za mozangité po chaque jour na bundaka na lesa bana na nanga challenger soko za robeta tala soko loika na niveau quand tela ba famille o matisi lo kumu na lo kwa fufula masanga nzamba ko tina bénédiction elanda yo eloko boma biso difficulté nyonso pa yaya na matimso mwa pena mukola koma ke pale kina na boite komela biso tu yana baleki musa koma commander on dirait boy OK tale na ndako biko za yana etango kotka boy lo kwa fufeza na moto abani masolo mwa yana ni simisa na eloko na ba na ngoa wao oboyo kita fufu na ko kene mbangu fufe matarotine derrière zanga nyoso tika na dignité na ndimina kendo chola mapa baninga na cop ona ke ba ko chola nga pona retard na isika ba ko tsa ba 20000 ba penga 3000 pona zo batem so na kamina bango après initialement to ko bola ndenge moko na ko mpe mutu oza na batu tote so ko tsa ka mbongo na poche ba famille nyoso ba ko landa yo ona bisio mais so tambaka si ma famille ko liko fufuna tike ko sa famille rando oketa mama leki na 17 moni yembe ina bango ko manka so na beti diabo ate ba wembanga to nde fufuna ba kondisa bano bandio moko otiki batu na ndako be moke trade bango kuna pona ya fifa lingena ya wate abo sana ranki na ye obebisi rando poza fufu be ebele ngana lingaka yo mona tata masina moni yo ngana lingaka yo bango ba mabe wana komundi malako mobutu ya zo tike tango zo kuna apesi bino mbote na koti rankin yo songi ko zang okobima kwa ridicule yo moni ngana biso vérité moko mama keba na vizanga nyoso tika na yo moko na zazo na calculer challenge a pasi na leka na kufate o koloba nanga 0 ngamoko kolonga na zo memangati na nga na ko tali felo tolo l'équipe nani on a rotini quand loka kamio kufate likanga na pela yo saka na via ona bana soza ngata na lati tombola e swing bino nani na tambe mutakala ta bola ba shawarma ngaka mutama tembele bo pilanga na santé keba yo nzoto na calcul la formule ndenge pe e pesama schéma on tikola na litonde ko lotando ta mabama konga kola ne pension no tinzo banjelu on tinzunga ya mota ba konyo unika milinga ndebe sa mbimbi mabe on ti te fa place mande tra match kitoko ko le te fa mukongo koba est-ce que bien ko tana rete pesa mutete fa kala zonga giga on ti mabala alliance ndele ko bota bana kitoko ko le mabala ya to fan nyoso ka ba bana yeba schéma vie ba tout ba na souci ko za loko abino volume calcul la vie to senga tende ba kamela biso n'est pas dit que son zimbonga mukene no sana calcul mabe ko le kamta sombonge bele mutumtu na calcul la formule na ye soko tali furimi on dira sana manka ko le kanto pa le kaina munene or fumina nto so ba tondi bango to batiki biloko mutazana perti
mabumeton di toni towele lani mutu na santa foli makata na ye tala fumi na zamba leka mukuse na zamba mais akonza pe na zamba et na côté mo bafundu babini lolo lio lala wate malgré ça kolo zamba soka lali ba matere ba suya kimi quartier za mabe mais ndo kolo zamba mais quartier na balingi te keba mutu na ko na ye so comprendre. Voilà, merci vraiment, merci Pasteur John. Balobi, vraiment pour s'abonner na Tivalk TV. Bah merci nanga vraiment ebele na Amédée le Coco. Gisèle Lokwa, balobi vraiment soza pour ça olala kitoko, olia kitoko, o vivre kitoko, balobi restaurant les intimes na 900 Georges 7e rue Paris, soza pour ça olia kitoko na restaurant les intimes. Pasteur Tomo na lelo vraiment na kata ya mabale belé ekoti confusion ba mame belé o ba comment oteka na wenze ba kipali sunda kote o mona mwasi mobala pesi mbongo akoya kaka na fin du mois ce comme quand na fin du mois koya eza mobala ngwa pesa mbongo ya franco ta wenze ata 1000 francs transport en pesa etoko lobani pasteur maman kaya maba de omeni ba makamusi o mo sa na vie mame kana ka to sala te difficulté à vie maman mutu mtasana ba problème sur betro ko piquer crise mobali mususu abala mwasi akite pateka mais difficulté ya conjoncture et tindika ki mobali zo mambonga simisa mwasi abandata ko commerce yo tambaka na balabala te ba mesa koma lokwa wenze koma lokwa na balabala o ateka fufu ateka makalo ateka mbimbi yo ti bateka na sengo fo na bango eza $50 so ba mekoli yango une semaine ba kokweya vomba texte ke loko moko tournaka et donc c'est bon bénéfice batika la nta pendant 3 mois fa ba kweya pa ba senga sur renfort libanda pays mama to fifa na kwata conseil na pesio ya omoni période toza koseka mutu te tika mutu na mikumbane soko lingi ozo adege pa nzambe chola mutu mukilo nzamba chi pongane na saliye loko yo zindo son posé faute po bino yo songa mutu na pesa bino mapamboli ndo moni keba na vie na pesa conseil mama omoni koteka mibali misusu ba tile lo ba chabasi na ndok babi ko gérer ba cité mais soka tambe na komba gouvernement na muno ko ndire gouvernement za na mitifi na ye to zo défailler ou be bazana problème na mutu moko zaka kuna mais rien tala eka soka ziko ma ne fisque au $20.50 akowanga na pesa na crise donc ndo chama soko na kicha bar azobi na kutelo ngoko tenga matante mba kobina to ka unisanga mutu po ba na bar ke mopa ye wana ba nyonga mapa quartier mai ba kofuta risque atiki bana nzala me kota zolenye tanga kozonga faux libala ezalaka nanu ko umela te basi mingi oyo bakomi koteka eza mobala za mayela tel que mama nazoka mbongo akeba chaque jour mona nakate moderne simbi sa tanto esilaka oyo na pesi yo zota mesa cha libosa lopango soki ayoki wenze zu apo bakolingo ata na porte ndako comme ça moi ça mayele ayeba ko tourner pa bike mobile nga ko kende simbi te koteka nange lesi ndako ba defo ko bimate mais baso ba so monika mobile na mbonga bandiko yambaka lokom tachebi na match soki asimbi se mbonga la bandima kaminene o kabelo te foka okune koyaki wana fo basi bozami sa tuna ndaku congélateur na frigo ezate moso tia 4 nzungu na moto ndira anniversaire à mwana nyoso ka poka bila ba fase ba monoke mama malam ya omoni ngana koma sona na mbongo muke na pesa amasi sala nini te alamba tena bima soko la mina so tshela batalopango polo kuma ndeke to lamba kitoko kabola bango mukola mbonga mame na pesi yo na oke wenze na kusenga kana musana ana congé le colopas na tela kisuka o tshela nani na mona yo sakana elle me dit musi soko lambi tika bata quartier babanga na solome boke na lokumu ko tshela bango te so batunike zaki ya bapaya mo ko kabiso ezate yo na biloko mabe olemo tsheli bango bakino meka ba tsholi biso na se aboboto kabeli bango meto sambwe na quartier babi ko lamba te tala oyo fo bango yo ba dignité place ezali hein ndako ezanga bakiti bakotse batu papa mbate baluka rido munene kilo lokola bulangite etanga porte ongo kene wapi ndako bato suisa bango libanda ko bato testo yo bakota bakene ndisi ato sana rada muke chaka fali munene ndire tefe ezo ganga yo bishemate. Voilà, merci Balobi di Kando Poto Malili, la ville parisienne, di Kando Poto Malili, boss, da sentir vraiment. Merci Namino Boyo qui n'est pasteur, vraiment, pasteur John Azo, palo là, vraiment. Mais pasteur John Tomo Nanlelo, Mibala Poto, déclaré fort. Alors, Jambon, Bundania, Kepoto. Et là, on a libosa moni obeng sa moi. Si moi, ça on pas que kuna encore ba yo 100 mètres na sango. Donc ba koma 100 mètres ko pratiquer les mibali ba laxi ba minduki. Ba bito beng sa kandi subasi akini te ni pasteur. Moni et compréhension de salak. Au moni muto afundaka abomba ba foto ayepa mi bimiselo ka za malamu.
talaka li camion se passe bimelaka ko bengisa mwasi ko banda mboka tipo to ne pas dit que ça la zoba ta kucho na mabe a tolérer car po bengisa ye berer mibale belé a poto ba kola na âge mais na makambo ba ka bana mike azana mwasi ya bale so betika konjata na Afrique wa aso bima na bastion dire na boité tous ces amabe na bana makama mike mama bolingo za confiance moko na yebité et puis moi si so bengisa ye atana na funga mimi sute betere de masolo ba dega ko kutana ngo poso ka moni aka moite alba ki mobile nanga a préféré ki nga mususu o mona komi na pota bandi ko bonzo mobile azo sora mbongo na ye azo futaka ye tanga ko sutka na retard mobile bengisa na mazakande boy tanga ko changer au mwasi mabe on a cette vérité et ate so bali moi so benga telo ko tabaler ko lio cité libale za partenariat moi si kuta ko za la zoba tanga te mobile tanga ba université mais ceux qui tolia moi c'est lingio na bosemba contribuer à 80% na vie mobile yana mibalo alinga mwasi azoba me makamune progressa banda alinga mwasi makambebele pa kote boy makamu moi et foara yeba nate so comprendre schéma omoni mabala ezaka ka linga na vérité tala oy bandumba bana ba prise ata 17 me bazora mabala te moi c'est ndaka kozaka ndenga za na prise moko mais titulaire à poste pour moi c'est ndumba za na depuis 5 ans so bima pas brosser azana na tendance indirecte am suffire ko ngaka bima moninga ko pipebi e bimi tout le monde s'enduma tala ti pyjama so bima pas kende suba nenga kitela ngo ndia ko mina bara ngata denda yo moni ndako malo tata lupango na boka ko loba pe ke musika yo ko na loba wana yo na ba chaque fois moi si nanga za na attitude basi ndumba mais na comportement basi ndako po bino be basi ndako pe bo chama bala ngai na balba to ba lingo ka kolata bien bani bando ko mena libalo ba tra mana makomi balo mitika makamlo la koko makamba ba mama ka lokota na kacho ko mo teka pipi na coin okota makamba mikolo loko ba renya nya yo mwana mkela renya ba koko bangi ba kufa zo ko sa ni kuna yo mama sio liputa bando kangi na telo kwa nkpakpandi oji kombo cha sali pekondo te ko kitela makamba koko na bite ondo tambaki na makaso pesa banani basi on basi belé umana ka nazoya ata mobala zanda chéri nazoya tanga jone ba repoka o ma fina ma koko ba beba nite o teka mapa ko ta kwa wana ngape na la kama mama mu mutumi sata makere ma kwang bosi muka cha mobali ngai na mona mibala calme ba komo ba songia likola basi songe soko tongi te akomo mobali mabe nate so comprendre bilan to yebi yango yo moni moi si fo yo yebi moi si atoboti bana 6 il faut bima atango ke batu bakamaka o abota te il faut tika discussion na kratio kwa journal batekeli bato ya abota te c'est ça pour autres modèle quoi miss quoi nan bon kama katango bana besoin de maman ke wapi on ba komo constater ça bana yaya na ye pourquoi appétit na pesi schéma mobile rotali banda ta tanga ki ateli banda très bozaka ndenge moko uto za favori pour ça de yo moi c'est que libalo on dirait mutanto teka fufu abenga pepola ndo di mobile oti musa zo kutoka ndengo zalaki makamu pang démarche comme lokola koko mikamu patan na ebité ko tambaka na ba po mwana na maboko pembe na mobile na zolo quand tu pas linga mwana ndali ngiso la nyana e pa kukute na ke bwaka lero yo katongo zaki wapi mobile comme ko kimanda kungai lo ndira kutana kata saki toki wapi yana ndako muso koti nkele on dirait milita mbula beteke police tapi banda ko beza boy mobile na moya ninga kendo lala ko bima na tele bimsa kimbe tute kukwa subaki te yo ba rapport ma benda ko koma ngbangba asonga zero ya bitumba na moi papa mobile ko mal à l'aise on dem tota mana batonga na makolo bino na je mona ba vérité dala libala faut tchanga na harmonie na bien ça comprendre le schéma ba si on a baza tale bele so mena balabale moi sikite ko tena ndako ma mi bala mama ndako bongo kaka na ba no vérité yo moni mobile faut checker à l'aise mobile soka ye ata bozana mbongo te tanga soko taka na kwa balabala bima yaka sacha simba ki botola soka boy seka na muteme sana makamala ya malam po botola sacha mobile ba saka ndengo le kina simondo bete masolo mi kesko bongisa ke mupepe ndo tutali dans zete e koto uti pendo zaki na poussière yani tanga zo sa mama botola sacha kotikela yo yaka na simelo ko garde ko bazana cortège quartier mbata ki mobile ne ye yo omoni mobile ko matato mbongo na tongo sa osenga pa mi ko PC de challenge eza yo ta mobile ya kutibina pesa mbote lokola kaki ko ne lokolo ko moni sachete ako mi mbongo na poche so pesa mbote koma basi musuba pesa mbote yo kolo no beti kara ozo comme c'est mobile te puis basa quartier ko pesa valeri te to mona basi ya bongo oyo so kota na ndaku boye osenga ki abonima sombela abonima mobile aye or mobile soka aye moi si lote mo fotika baninga landa mobile oro bakabo poussa makolo ole ko bipe sa chambre salon tantôt studio lokabo za chance ko za na décodeur batutu ba kota nouvelle si pas na bino
tant mobali kolo ndako ayo roba ki mama bopusa makolo papa le kwa cortège à président rien okotika so tarabato ndire kiade allez auto no kasi na soni ni nanga na chake ke wa pelati longwa kuna yaka tala kiseng tala kana se wana te ayo pe faux moi si omoni ngaso na bimi na wa zero we na kota ndeko kwa muyibi na bambimba on a ça mbetu 5 ans na bimi moi c'est ba manka moi il faut tirer mobali kimia comment mabala baso se zanga kanga lupango mezaka na petit yo mona teso mobali so zanga so sabasi ali aratin mkemeka mapekaka je suis honoré yo bichemana on a personne peri maman mobali asenga katreti bokoli andunda sa musuni bato karte fo bakabino zuwa mobali soko linga ta pression 1000 francs devant ba camarade ko sake zaki 5000 na kabi 4000 to na futi ba nyongo wetikali yangoyo mobali ata epiaka ba defaka na quartier na koma mobali to aussi sengala bambote mobali na quartier za kwa bato ache mikate na munobandi meka na mutu foje mobali ata ye pourquoi mama na uti ko pesimbité ya omoni mwasi a coopérer lokwa ba biso ngana kocha mwasi nanga madame chérie Blandine na pete chérie Kebayo kota tu n'obimation na zongi mutu to atekera na quartier ko banda manga mobeso pilipili tilikolo ata soni chose na raison kanga munoko yo eza piège so funga munoko boso ne ko to defela wapi tala ba dega kanga munoko kota lete tala ka mapa mama koko ngana longola ka yo tala ka nifa mapa zwaka to ko yana poko me ba tekera tena kuta bino boso na to kende kasho ata mongo basimisa nga na kokangisa pas meki yo ete so comprendre bien bi chez mali balate non peut se périmètre tala ko bomba mwasi harmonie vraiment il faut que vi papa mobala epia bi mama na zuite yo sko kene pas makoko ata ba kota ki na 0 heure ko beta porte na petete ba ba ki o muta de faka oboya beta makasi ba situkona pongi lokwa muyibi nganga to ba nani mama koko kenga ka fambo Tchelanga dia mikolo so bolaka dia mikolo ko defa 4 pas mona bonus ere ko futa ne basana na wana ezaka pri wana yo bishema vite yo ozoka na gisasa ko mutebi sika to kufa va wata bando chaka ko le banesko mobile nanga ba ki na mbongo $, mais to za butu to ko changer wa mama ko ça échange so bien combien à 100 pour pika penda suka mais so ka teka ki minkolo bate ara o changer yo nete so comprendre to ba ke mbongo munene boya mama ko zanga na 5 heures ko changer yo ba ke nango tia kuna bo dame na tonga papa kende ki azo songa ti 17h tango yo ngo futi longa kino soko bon mobile tango mobile robima na tonga ke musala bando tonga musala na bato bateka na quartier mon mobile na ye mon mobile mama nani yeyo bo defisa ka bango batambola kana bado parce que ba mona ki politique mama pesi mobile lokumu yeba ko kuvi papa yo. Voilà, merci Balobi boss Clovis Bukanana Lyon boss Clovis Bukanana Lyon vraiment à solo là vraiment kitoko bon s'abonner vraiment bon s'abonner bon on a vraiment pasteur John en personne. Pasteur John, est-ce que vraiment au quoi bisabiso étant que papa autorisera vraiment que moi na âge de 17 ans pour malgré loi na biso epeki ça ba mineur ba sangana mibali mais tout le monde lelo bana mike ba obota ba mama ba oketika ba ona ba famille ya mobali donc akende na libala na aja mke bon moi yam sous famille on kutu ba galera na bango mais otika mwana est-ce qu'on autorise mamba bon ce qui est autorisé et puis tel rende bobo koleli mwana so boko ka fufu mwana azuze me brisque boutique na bina ba mama oyo ba ndinga okumisa bana bango ba so lisu nanga 100 keba na ko protéger ka mwana tali kamba se mabe okoti te ko kotela ka mwana relo se mesanga mobali on a biso vérité il faut ba ko dike ban na biso pe ba oyo ba parents ko bota eza mabete ko boko lande mama na ko sauter niveau de cette commune na place na ko pesa faute conseil ka mutu mtaza maele ko wela ka tena mikoliti ba jeune na monaka je poussani yo ko bala mkolonini baninga babali bakola na bana zotena kendo kufa ngamona ko zofina ngai ni semaine na janvier ta na ko lia lendi be madi mekeli na ko kwa banda tongo ti 17 mutu yo tala ko muyibi yo so kata bomba mwana mke po bozani locataire balobaka français mingi yo so kata bombo na ngana sala ngoa excès de mo kata mi souffleté ko na ko kwa na moni mwana mke na bomba manga tiki na bika diri nga ganga na kenye munolo kwa sasa yo we ngo zo kana bebu na boya na tika diri yo mama ni nani ngabi baninga na yete baninga na ye wana bombeza na munoko kwao eza baninga na ye ko yeba yo saka na mboko yo sakala na difficulté za no kuna ke no kocha ngata wabi comme ba kima quartier ba kita matama ndre ba pine sili mupepe aso ko sapena belaki okutu na récupérer belaki engagement ze messi sur tala tia ze momona makambo ko kima quartier ko so voyager
okima na ngiringiro komo tuna sangwa se mondire bombe kwa kina pays moko boy e makamazana kisasa oko kabango yeso ke inda sana famille hein bana batu muso achaka ka ze miso ke aboti mwana famille bazio le bana e mwana pese ndia yako bakumo wela mwana ye yona yoka lokolo lokolo mwende basaka na mwana nga aluki mwasi musu zemi biso ba o chaze matamu kokolo lipoko ya wapi osomona so yeso mwana osana kisasa osoptala ngamona na tamba na telefone elongwa sima na kango be elastique yo saka na vie ah za mama na kwata koya biya ya te kolanda ina yeto kosambwa e beso ka sur téléphone aza piaka ko benga nani so ba pese 5000 se ba defse banki lamber on a beso vérité ke bana ba camarade bo mana bango mama mukilo kolanda bilamba to latite bombi makamuna sima famille to bima bo père biso mbote kuna akate za guerre kolanda botanda kunde batonga te kuna za mutu na lipa na ye on so comprendre nga o ba valeur à vie on a biso tala moni vie soko memi on aventure memi on aventure zala piaka ya yo moko za na maîtrise piaka ya bato zo engagement okosambwa okoboya balala nzala okodefa era kofuta soki eza to kobatama ntango kokanga yo ofingisi fi na yo ye penza ya futa ba nyongo te amabe ya osambwe na vitika na dignité na peso conseil kelela na nyonso me batela yo ngata na 100 francs na koti malewa ma ya lobo na kobetela mutu te po formi na ngando emonanaki na journée bombinga mais soko kepa baninga obeti masola passe batali pe ba presio te bakebi miselo fufu moko ya bo ndengo zolia ozotika photo pa baninga na mona mutu abonga soka leki batonga yika na sima omoni jo poazo anyoko mibo soka ipa na biso fufu azaka kolia suka azaka lokoso omoni makambo loba otika kamera ba filima yo na peso conseil na vie yo moko kolo yo bomba yo onuno na yo ona peso conseil omoni nga soki nazana 10000 5000 mama na ibi ko gérer nga soki ekutinga na maya lobo na kobima lokwa na zanga nga soki ekutinga na kote bamelaka maya libulo kwa bomeli na komela nga na zakati kotaki te nga na zana bafiere ezanga tina te na lamuki na 1500 mama chéri esalanga maki po bayoka pa entre yo na 17 na kito kwa shita mwambe yo nga 1500 na kolamuka no d'abord 11h30 na bando 4 journée na kote sa 22 te fo 23 yo saka na vie tono mga wana dia na bandi petit na ça puis na tinda peche na monika sa tonda yo oya nzala kokota ngam manka na lipa ngoma kana komina associé non ata mwana mse petit na teka peche nda ameliti yaka somela nga sirke ok na sengo pasa tonda ki rochanga qualité président bana msusu na biso vérité ko tinda sukali pe bata ba boutique mikete o ntoka ba kosiye tinda boutique ba Mustafa ba Yusuf o ba chaka ba Sacha ebele liba ba sukali so ba changa zakana ba loso naka sukali za ramvrek okuta baloso kobanga loso tata ezambo esi dunda ekota naka na bi achema wana ko so mama pa mbala moto te tambola malema malema pembe na boulangerie ba foutie za kutu 6 na 200 tala ba bonus ba avantage pesa ka kilo tellement là des jours et na poids na pesa ba périmètre tout ka opika pendo ko malo po konuna eza boyete ba kota na mfutema lo yenge biso toza to ya sima sima tito konuna yo saka na yo kanti ba tutu banginda ba kana fa normal po moni kamukenga nazo souffrir hein o souffrir na nazo souffrir tabetre misap yo kanti banyama lokama kaka ba kosa ko sekana mini kaka ni ba sepelaka kata mikuma bazana ngo so atangela ko kwe azo seka mazana makambo yo kopikwa mayo yo ya mkilibi yaya na mona bango o seki ya fifi na lander te ndena bonga te o se est-ce que nani o simbisa ndambu no yazo ngisela o yo potika la yo et tout ça je comprends na vie conseil na pesi yo ko kota na bangashime le kyo kilote nzamba ko lingoti na sa mais jamais ko tingelo bomengo na ndako lokwa facture courant bima chelo na mo kuta na bomengo batei bino mabe ba former ba goy ozana na hache sana mukondo ni pete lola e yaka lola okokufa avant izala wana yo na lola sakana okotosa banji tala okopika mana nzala yo nzambe nanga na priaki janvier baki nanga janvier to komi juillet yene nani na yo ye tata masi na yo a condition na ofero sana ba nyonge giso kenda kata tika na santé kaka pa yo yo kaza mko ya berso ba mimona berso ye mo kolo mkila kana berso je sais kana berso akola kana ndako road ba mimisa biberon otaka kota ya tina ndaka ba nyaba ya bwele banya bana sola banya ba ya banya mana sola bébé en Chine ndenge ni abelaka akanga mutema kola monsieur bango sakana yo biyaya yo est-ce que je comprends? Voilà, merci Pasteur John. Pesa conseil na ba frère o lelo ba faux prophète o lelo ba koti l'église likolo ya nzala ba comme pesa ba prophétie à lokuta. Yango biloko tozolo ba yango na bisa yo muta mukili faye batina na ye muta leki muninga zakate muta mutazaka na poso ba pesa ke respect pasa ila bani baninga
conseil na pesi yo au moins na vie to komi agiter à partir de la distraction soko za na maîtrise au moins na sortie zala mbamba lokwa litanga mayo soki pompe kufa bakangi na singa aboya kotika na baninga azaka na besoin ki akita tanga kitaka ta bachola na libanga po zo beta o sale loko soka umeli simo tana se tobo karate et tobo karate boli beton ndenge nini faut ba schéma za persévérer na vie au moins na trou ba passer on msu ba kota wana ba kozanga te kolo mukila yaka kuto ba ventiler kotika bango kolo mukili ndenge moni asala biso tuye moka luba oya ko to se simbi okoki ko sambela peto ke église te mais to silo ya vie au moni mapamboli elo ozo bomayo obanga championnat na miss po balata varesa kitoko kansa na makolo ba ibabali na vares balata ya bien mais na makolo ba ibabali te oya na kupa mudinda ba chola okanto za futa nzoko za jogo za na maîtrise ko chabia pressé mususu yo okota na terreau bi poso yelela te bale mata o matia kitoko mela pe moko ka 90 minutes tala poso yela ngana numéro 2 na benga mana tagite musana nga ko dégager bakopa mikemke nde na ko sala c'est kanga mena poka na mema sachet bana balia na contribuer na pays soko kumisi remorque boy mutapuso za zoba na remorque na mutapuso basaka rôle moko bango tu ba transporter na pile na nani bi batabikumba bango ke bayo yate so comprendre schéma challenge et pas nanga faute zakati mama nyama lokola fulmia bo manzo tanuna na bana to konya tabona mapapa bakufi bongo nga boniko to ko sala na ko pile mukila tana nzela sima soko frede na fête bafana na kitelo kumute tabo tu invitation ko sambo so monika famille masi baleki landa bango bazongi bezonga soko so bi masanga pesa muto atalo to ba ali bala ya ozo masanga so tuna tu abi chez ma vite wena famille pauvre makambo ko patron ko ponaka misalo ko mwana lipasa ngako pana ko sala tete so ko mi peka fande gouvernement yo saka na pe ba to fande gouvernement va yo ko la pao o kene mboka sabatinda yo oza mboka kwata yo okota serke ozo mitu na kufi ko kende sakana wa fo pika e bembe nanu ba chola bongo yo biloba loba ebi paso yela te falo kwa na chadi to na ngola kwa na fo pour ba basa na ba Liverpool ntaki mona bimi ko le premier tour yo au monde awa fo mama n'esprit yo na ba no ba shetala mboko so yebite yo mona muto tambola zole la samatanga mo katele ka mukolo okoyeba ça mona batazo kosa je transpire beaucoup beaucoup de chaleur comme tala ah ils ont beaucoup mo so yebite tala na ba no makamuzisi ko na sekina ah ils ont mama na schéma yo se mona batu ba bongola motema teme bazo senga fait du monde femme suka mukile yako royate zala wana yo senga oya yaka batu ba konta bango bazala ba kufa yo mutatina to tikala zala toke yo oyeba ali bima ndefu toke ozali boso pe éclairer l'accepte sa vie o piko mayo tala des compagnie talo sexinga nzamba pambola. Voilà, merci vraiment Pasteur John, message na yo na ba noso balinga ko ba fan na to komi na suka to la pete base tambi to la pete base oza mondi moko challenge kande na lobaki ko kwea na pouli ya alphabet ya XT alphabet banda na A ti na Z X azalaka na 4 mi ba contacter na Afrique te X na 4 ya RDC balo balinga talaka batu biso to balingala le premier ti le temps to ko sala 6 mois ina no betaka masolo ko tia la X wa X le botanga comme président Félix Ndabimi nyon se tikala ta le bet masolo ko tia X wa ko bima X to bima sumbana ngana na pesa ba schéma vie ah ils a calcul base retourner sur ngio réussi za lokwa baba ata bombe beti sima mukongo jamais tourna tala po mato yo kité kende kopi na yo c'est quand même kende soko salaire na masolo fande la pays ça obima ko zana danger ça ko muta matela vele zanga chaîne ata pédaler ma kende otikala ah ils a kwata mabe na yo ya mukilo bima supporter baninga na terre ba beta match yo kumisa kaka so ba gagner ko sa prix ndenge yeba était ça comprendre ta la place là maman vie frère konuna et mona na répéter na miss nzela ko lekela okoyeba conseil gratuit ko pire nzambe fotité poto na biyo manaye to défendre nzambe makambo ebele yo même chez bino ba yina okufa o maina matanga te tant yo ka retard moi tant batako ba ko yambo ezaki baba il faut que ça ata oyo ba kate tant yo ka le chèque na matanga yo ko bango ba so musa bien quand ba benge pa ya retard il faut que ça ande ye ozomituna yo il faut ko kufa yo pa bike tala mboko na habité au compagnie le bien Zamba Pambola Bambo Tebele 084 75 18 112 wa numéro nanga bo s'abonner massivement à la chaîne Abisso Tival TV Tival TV
yo moko tanti na biso nani Naomi Moussaï na cameraman na biso pe Chris Lova donc base na to la pete batutu bango to pesi bino bambo te belé auto zolo ba yango ne base ko tia vina o kakate ko yoka biyoka yokate destiné à muté utana makambazo kanisa famille ata ba ponelo mobala kitoko bia mbongo soko mono sepe na été dévié ko sepelisa bango te babetelo maboko moke no nyoka mana makambi ko peso passe muto akenda kanzela mote mané linga ta nyoka mela la mutu te pe moka linga ki ya yango na to so comprendre yango base chérie Blandine gros bisous à majuscule tonton William Manon papa na 14 gosses base na pesi mbote na yemoko Prince Murula Oumela sans oublier Mimia en Afrique du Sud na pesi mbote na ba onyo subalinganga abina ba Afrique partout mikoloyo Sarah man so betka Sarah man na Facebook kota mobimba ye penza romona makambe bela salaka so beti na WhatsApp please coûte publicité na WhatsApp so betka 40 36 06 37 65 wa mobimba salaka ba periki moko na maboko ya danger o ba periki za kotia na tongo bimina ba cho alliance so kompanenga donc j'étais atinda tina DHL fait ma base et puis toi na mikolo yo mai moko bi mikolo yo Kangen water donc Kangen water les mai moko na bino ya PTT so na bi ya PTT yo kanga bien et ça fabriqué par ba japonais et ça na des sorties mikolo yo yebi oli anini libum oli abo libum yango ezala kwa neti kisi moko soko mais na 7 sorties machine moko filtrage donc mai wana ezobi qui s'appelle zo te comme na ba makama mike ba ba mélange ba moni action pendant que pesa ba compte il dit tout ya bien betraka plus 44 ouais à Londres ça à Londres responsable de ça maman Kadi madame Kadi so beti plus 44 74 40 44 07 60 so beti rozaba tous les détails complets mai mo ezana 7 sorties ba mai ba coulé donc on a lo ba so yo kinga bien bino boleka teti corona zibina ko kufa liko biyo ko kuba ko yo boyo so bo kufi mo kama nga yoko na lobby mais la mai wana ta corona rozana avance nango mai zo yo ezate zamba pambo na la bino tout fort na bibo s'abonner massivement chaîne na biso Tival TV vraiment base nzamba sunga Pasteur John pardon hein, question de curiosité nous tanke to komi na suka uko bisa biso plus c'est là que ça ni to mona na ba cimetière ba tara plus na ba hôpital ba tara plus na ba pharmacie ba tara plus te bon plus c'est ça signe à la vie ou la mort danger place c'est ça et ça ba technique ba tara kati foko yeba maman to ya mukilo ka bato ba dinda na kacha mulangi pona ko bima foka ba balola mulangi po bobima o matoki trobeta tolo na nini lo kum ninyo mone pesa bomengo babetengo maboko na suke silate itilera kanga mukilikachi lisolo ne tikala kutuko kama ndire mutu muka salaka te eloko to elembaka mutu kuta kufeli mutu soko tenga komone leki nane ata simatanga iboni yana bandolela mais ça la kata kino kata matiti bakenda rasus ngape na roda eloko ni elembaka te vite za ba passager ko tia mukilikachi te libéré salaka laisse oko sekanga na likamu ninyo ngamo kolonga na zulukila nganga o epesinga foti to réseau zandenga ko zwana ngana ko zange kipona nini so to za famille ko changa kali pona zangi pona piayo foi ba vie bongo ko tana bakaro le kabino ndelo to kutene quartier moko to kutene pona barabara ka lupang ou bien na lupang to kota ba locataire na la lanzala nazo ya yo nini na mwasi nanga kel biloko wana de moni ba karate moko to kangama nango ezanga tini oko seka kopi nanga ona kenda ko selele sa famille nanga mo so pesa nga faute o lo kwa za mukola bonga te seka za zoba par rapport à quoi cimetière ba chapo na mikolo bana mike bakenda avant na wolelango yebatan nani aza patron so manda ka beta tolo mukola suka tika ngote nanga locataire na patron quartier moko na cimetière kutunga na so manda kote na avantage tana ke na cimetière na memi bomengo na nganyos et puis on mona lo ba chaque fois mo bola balela ke na petit que patron balela ke likolo patiki bomengo to kabola mais mo bola tika bana zala pia ker ba ning se bemelo ko se quoi la muka o chaki wapi boko yeba et bien on tanga na 3e musu na chana balabala ko yela bino au moins on teke tata masi musu na matanga za la chama boko boy c'est que nganga ni tema comme na etalinga te po na charge na ngai na ye ngate moi je la ka muke ngaite po tanga za kana ma 1000 fois beta ka teke mwana mama yeyo loko beta ka tele bembe kufi za charge bana na ye metela ko manda ko lela ngaite oyeba ko lela na ngaita to ko bambela oye apiaka yo tapiaka biso oyeba bibomba nete so comprendre ça kana vie yango ninga vana dena ko tika bango 9 linga bu faut ça loko bande ko William non papa na 14 gosses ye mo na bana na sans faute ataka yo wana challenger pe misi bana bagrade non vous comprendre
na pesa ba périmé na vise à l'esprit maman ba tata ebele bazo ba salaire muke ba bomba bana ta ba 14 15 fuite monana te comment lelo ba to bazana fils que bana mezo tala ko gérer ezaka nzamba cha mutu fu ya moni fourmi ata bota tata mbola yimo te fol ka bana ba tata masi mama ki ba zali belé poli papa ndinze za la paix pepele keba et puis nyama lokola mbembe akobonga na kopa muibi te pas refaire ça bina le kama lembe tala pourquoi ko prena mbembe pour en okama pour de ya fautif na quantité na suki ça mutu mo ka kerero pourquoi nzale sali pour ko bana tongo ti 17h nzoke dimisenda tanga ya moni lycée kokie à côté na kati ya moni biloko orazo biloko benda ko lia libanda ye kuna kati ya damela tonde ko bienvali akomi munene par rapport à lidu c'est ton bakanga qui faut tiana c'est pas très rien oyeba keba. Voilà, merci Nabino Nyonso Botira qui vraiment attention Nabino tokomi na suka ya pangi na ville parisien merci Nayo balobi boss ya pangi na ville parisien à solo la kitoko merci na joli coucou mu balobi papi tete R Kasai boss papi tete R Kasai famille Moussaï Mobimba Ornella Moussaï balobi uteza yanga Naomi Moussaï na papa na nga Johnny Moussaï le 12 Naomi Moussaï le 28 vraiment o alinganga laksanga ba preuve d'amour anniversaire nanga le 28 août oyo merci Nabino Nyonso merci na Montréal balobi le jeune patron le caméraman jusqu'au bout donc asala msa na etina suka le jeune patron merci na Chrislova le bo s'abonner vraiment bo s'abonner na Tival TV bo s'abonner bo bandolanda Pasteur John donc elle était à côté ya biso toli a pété donc en paix c'est la biso ba toli a pété merci Nabino Nyonso quand à moi na komi na suka na okangaka porte na ngai na maloma oyo fourmi azalaka muke mais avalala asenga lion avalala asenga fourmi nzela donc asenga nzela poala la so so asenga te a déranger a rolala bien te merci bye